FMS, what they call me. Bonjour, bonsoir, ça dépend. Angongozwe ni video, lelongai mama Nadej na yedi bini susu recette mususu. Bona bete boye na meme libino recette moko ezali ya ba fruit salad. Do eza ba fruit, koma okun ko stiliser fruit na ndenge mususu pona kolela nango. Kwa mususu bakoka kolia fruit bongote, so na ye kolaksa bino technique mususu okiko ko utiliser kolia bafui na ndenge mususu pona ezakapi bien makasi. Et puis lisusu na kolaksa bino recette mususu na elibino na zosa elabino wraps o babengi bamusu babenga ngo shawarma ezalaka bien na kolaksa bino okipe kosala ngo na ndaku ngai ndeko na bino mwana na bino mama Nadej. Et puis na sengi merci na ba o nyonso bosabone. Si na ba o nyaso si bo sabone ba o bo sabone te bo kende na Nadej Mboma Official TV bo komo na ba video nanga mususu eza kuna. Et puis na zoye la bino ba recette ebele ebele na ba ndako na bino. Merci boko to boko to boko to nga lelo mama Nadej na ye kaka kolaksa bino na za na ba recette mibale na zo sala ezali ya fruit salad. Et puis mususu nazo stiliser wraps o babengi shawarma nango na kolakso okipe kosala ngo na ndako yo moko mpona bana epui bamikolo. Donc ezali bien makasi. A suivre, let's do it. Bandeko nanga recette ya lelo mama Nadej ayeli bino nazali na different ba recette na kosala. Awa bomoni naza na fruit salad nanga, donc ezali ba fruit deja na kati kati yango mikie. Awa naza na custard. Oyo bomoni eza kikomba. Awa naza na tomate. Yango na osala lango na wraps nanga. Awa ezali nino soso. Yo bengi chicken breast. Donc eza soso ya misuni misuni kaka. Eza bie pona osala pona bande. Pina ala na salad nanga deja bomoni yango yo. Et puis naza na nani nanga ya wraps mapa nanga ya wraps yangwana yango bomoni nako salela mapa nanga ya wraps yangwana yango nako salela ngo pona recette lelo ya liboso nako banda ezali naza na bowl nanga o cha naza na foko za na bowl mo a reserve na ocha bol nangai. Eza facile recette oyo eza bien ba mama pona kosalela bana. Eza penza très facile bol nangai yangoyo na kozwa custard nangai na kochango na kati ya bol eza très simple ba mama bosalela bana. Même biso ba mikolo ba misusu ba ndinga ba kokaka kolia ba fuite okokata kata bwe mwenenga na kati ba fuwi na ngai nyonso na zoko melangeo na kati après na ko melanger ba fruit na ngai na custard na ngai nazo mélanger ngo esika moko ezaka penda ba nini moko bien makasi osa elango ba mama bana me ba mikolo a ba mikolo o bakoka kolia ba fruit te eza pe bien makasi pona kosalela bomoni ngo ba bengi na sala ngo ezali fruit cocktail. Donc ils ont ba fruit, sorte ba fruit nyonso lingi okokata katango mikie et puis on mélange ngo na custard. Custard na bosa ni mo na français bande ko bolimbisanga. So we penza. Mais en anglais ils ont custard. Donc nous ça yebi custard. Ndenge ezapa. Après ça na ko zwa fogo za na ba biloko oputu na servi ya yeah, this. Mwende na che.
après nazozwa ba fouri nanga naza kotia na kati eza bien recette oyo soki osali yango eza bien makasi bana balingango tro nga moko pe na sepela na makasi et puis dadi pa lingango makasi po ya lia kan a sepela na ba fouri kolia na ndenge ya normal te yango moni na sela kape dadi boy oyali akoka kolia ba fouri te dans ce beau salon au boisa vraiment qui toque et ça n'ango très simple it's so easy au roki ko salon go ezala ngo facile au moins de na tiango nazo zwa msusu nazo tia ma mama bomeka ba oyo bo s'abonner te na chaîne maman Nadege bo s'abonner massivement pour bozanga ba recette maman Nadege te bo mondenge na tie yanga yango yo bo moni ndenge e bimi siko na kozwa ngo boye na kozwa ngo boye na zo tiango na frigo et chill donc na kozwa na moi frigo po et moi ma lili avant de servir en haut pour moi on a dengue et kobima faut qu'on voit par moi bas salité et ça là comme moi bien bon mon dengue fruit n'engaye dengue et bimi si qu'on a zo tiango na katia ya frigo pour echi lebe after that bon mon a dengue d'accord servir en haut na Waffles nanga kwak oyo bomoni da waffles wall bongo na ko servir yango boye merci na bio nyoso que Dieu vous bénisse voilà bomoni na komi na step ya mibale awan naza na waffles nangai ona ko salela a bomoni naza na salade awan naza na kikomba na tomate des na kataki et puis na chicken o ben chicken breast faut qu'on kata ngona ndenga milayi po koyo bomoni na teki kalungu nanga deja moto de ase zwami awa bomoni naza na soso nanga chicken breast na kata ki puis na saisonner yango bomoni ndenge bimi faut qu'on kata ba soso ngo milayi po ezali ko salela ngo na shawama nazo zwa mafuta nanga na kotia mukie mingi te po de na chaki mafuta na ko saisonner na otaka muke na kati na ikalungu na ngai puis na zozwa soso na ngai po na saisonaki na zo banda mamoko ko poza ngo na kati esa lokwani siko kalinga moni ndenge nazako kotia soso nanga po babengi chicken breast now I'm frying my chicken breast make sure you need to cut it like in the long one don't cut like a dazzy don't cut like a dazzy one you need to cut like long so it's good how you make your wraps gonna be nice Monde na tango pwe e kalingama apwe oko banda kosa kwa nje banda na monde za mwa we di pe
Donc, dans le petit congo, un bouquet et fly et bête. Petit congo, moi, et fly dans ma liste. You're gonna do your wraps from. It's up to you if you like beef or chicken. It's up to you. You're gonna do that the same way like sister and others do. How I want to show you, you can do your own wraps at home. It's more easier. And even you don't like the food, don't worry, my sister. Only just go to Natesh Shimboma official TV. You're gonna see how I make the cocktail food. Is more easier and is really tasting, believe me. All my kids, they love it. All my friends, when they came to my house, they said to me like, sister Naja, please, can you do the food you make last time? It was so beautiful and it's really tasting, so yummy. Yeah, bande konanga ibo mo ndenge mama na dej ndenge nazo kalinga soso nanga. So for okata, kosomba oye ba benga ka ya misuni. The chicken breast. For okata, ngo ba slice. Kokata ngo te midele ke ba morso ne ti daizi wana ezaka e bima bia te po ozo sa wana waps. For ko make sure okata ngo milayi po e bima bia. E pui o seasonne soso na o bia. Apre sa, boko mo na ndenge na sale long. Mais si vous avez besoin de vos ingrédients, vous avez déjà besoin de vos ingrédients, vous avez besoin de vos ingrédients. Et puis nazo sel la bino chicken wraps. Donc soso o wa beba misu wa beba ngo shawarma. Misu wa beba ngo chicken wraps. Donc bat na batu bazo ba bengela ngo na ndenge mususu. Mais mingi bat misu ba batizaka. Na anglais to ba ngo chicken wraps. Ba batu misusu ba benga ngo shawarma. Donc to kende ka na shawarma. OK, na tiki mon soso na ngai. Na tiki ngo nanu e ça le point de te bien la nom la prene na combat le sango ezali très facile ba mama et le ko boye eza bien sori na ndeti baba ba moyi bobe te boye o ko sala ngo bana même biso mo ba mikolo o ko sala ngo pe ezala ka bien vraiment bozanga te ko s'abonner na Natesh Mboma official TV. So que c'est pas une vidéo et nanga kozanga te ko aimer vidéo, partager les vidéos et ko salanga malamo. If you like the way how sister Nadej do the wraps, chicken wraps, please thumbs up and like it. Please share my video. I'm gonna be so happy. And don't forget, if you have any question, just drop down. I'll back to you. Thank you so much. Bomoni siko ndenge. Sis ndenge nazo saela soso langa. Na chaka ngo mafuta mingi penda te pona okalinga po. Oko saela ngo boy na ngombe, okoki ko saela ngo pena soso de tinga lelo na saela ngo na soso. Po eza bana balinga kango na soso. Nga moko emo na sala na soso, emo pe na sala ngo na ngombe. Na encore lelo bana basepe na chicken. Na oba linga na sala ba ona chicken, ona zo sala bana na chicken. Eza recette moko eza très facile ba mama. Très facile. Vraiment o a recepe na video na ngai bo commenter et puis bo aimer video, bo partager video et ko sala nga mala mo mingi vraiment. Bo koto, bo s'abonner massivement na chaîne nanga ya Nadej Mboma official TV po nazana ba recette belé. Donc ba mama po bo makaka ba recette mama Nadej te bo koto. Et voilà, bon moni kaka foko ozoko checker foko talaka toujours chicken na yo. Bo balola ka ngo ba mama
Merci beaucoup. À suivre. Et voilà, bon moni ndenge na komi na suka ezwi na ngokutunga minti mingite na za kotya mapa na nga boye o ba bengi totila o ko plasa ngo boye na sani po oza na facilité ya ko rola ngo ya donc balusa ngo siko na zozwa ko placer salade na siko na zo placer salade na nga bomo ndenge naza ko placer salade na ngai après na kozwa tomate soke ezali na ya bana misusu balingaka pilipili mais soki bana misusu balinga pipite bapara bokokotya pilipili te oya mikonde bokokotya pilipili nazo zwa kikomba nanga nazo placer kikomba bomoni ndenge mama na deja zo sala nazo place kikomba nanga et puis nazo zwa oya za pilipili et swaka nango penza te na bana misusu basepela nango mais bana misusu basepela nango te momene na placer pipi na ngai nazo place pipi na ngai oeza soki ba mikolo mutu ba kolia okosa nango boye et puis nazo zwa soso na nga nazo placer nazo tia soso na nga soko okoka ko roli na munene boye te okoki otya ngo ba moyen na mike pe po soki oza na okoki ko rola ngo okoki ko rola ngo omonde na place make sure nyonso ezala na ligne moko après ça nazo zwa mayonnaise so oza ya mayonnaise te okoza na eni sauce oyo mutu oyo akosepela okotyela ye nga nazo tya mayonnaise po eza nga nalingaka ezala na pilipili na otyango mayonnaise momoni ndenge na tye yango yo et puis naza ko rola ngo momoni ndenge nazo rola ngo make sure e roll properly et puis na the end ongumbi yango boye na mipanzi nango na suka ongumbi yango boye après ko tombola ngo otyango na esika okotya biloko na yo make sure maba mama korola ngo bien et voilà bomoni nde nasali yango a suivre now is ready to eat et voilà bomoni siko ekomi prêt ya okende kolia now is ready to eat bomoni ndenge na make oyo ezali fruit and salad
oyo bomoni yango yo ezali fruit and salad oyo bomoni eza wraps bomoni nde na salad yango is a chicken wraps bato misusu babengi yango shawarma bomoni nde na sali nde na bandaki epui nde na komi na suka merci beaucoup bosabone soki osepe na video kozanga te koaime video epui partager video commente ekosalanga bien nga mwana na bino nayekaka ko add nayeka ko bakisa un plus na bandako na bino ezali recette moko ezali facile donc ba mama bokosala ngo yo moko na ndako epui bana bomoni ndenge mama na deje ndenge na sali ezali nango really really simple eza très facile ya kosala ngo o eza fruit salad na ngai bomoni ndenge na melange ki epui na komi na suka Bokota. I love you guys. May God bless you, all of you. Nzamba lola mona bino ba obo sabone. Merci na ba obo sabone. Te bo sabone massivement. Po bo zanga ba recette mama na deje. Te po na zana ba recette belé. Donc, bo aime video, partage le video. Eko salanga bien. Ciao. I gave you my heart.